RDC monde mbote na ngai pe na mama présidente na biso Pauline Lumumba bande ko na ngai o nyoso tu ba membre ya RDC monde à chaque fois bo chaka ba vidéo na biso bo lagé bo aimé et kozala bien mingi koleka parce que nazali moko ya bino petit peuple Fabrice Tshipamba à chaque fois na sila kana kolala te miso na ngeza bobele liso likola liso toko tala mai o sila kana koleka na kata mboka na biso peto sila na kopesaka ba disposition na ba konzi po ete to mona ndenge nini ete sécurité peza la kana kata mboka na biso nini o sila e o sila na koleka na kati ya aéroport na biso international ya Njili nini zo leka kuna nini za koleka kuna na aéroport ya Njili ba service à renseignement DGM RVA ba soda na biso ba mapinga tous les services sont présents dans l'aéroport international de Njili ni les autres kakuna comment est-ce que non to monika bu information bimi avec kitate matate non avion mon koana et s'il na kozana na kati ya buluye ke bulimbilinga mbilinga ndenge nini avion e uti place ou avion e uta ki wana avec kitawana basta la kengo contrôle te parce que aéroport international et ça l'aéroport moko qui faisait dans ba condition nyo son dingue aussi la kana komona na ba mikili nyo surtout la mindele pe ya ba paya tout monde ka ba aéroport ba maya maya tout cela kana komona ba aéroport nyo so tse kana ba chopi kuna nyo so ba aéroport esa kana ba caméra ba ngombo nyo surtout ndenge elongo bani mais ndenge nini avion ye kiti le jour kaka mokonza mboka za kozonga avion kiti non avion na faut ba contrôler yango ba contrôler ngo eza nini ba service avion wana tango kitaki ba contrôler ki yango te na mboka na biso République démocratique du Congo tokufela mokonza mboka na mboko to mona mutaboma ete to yeba pe mutaboma ete pe to yeba nzela bimela te yango na kosenga na kosenga ba service na biso ya renseignement ba service ya DGM ba soda na biso na kote te si na kota aéroport international na biso e fongete bosi na kufongola miso bo fongola miso bo fongola miso parce que avion wana e o esi na kozala iparete tozo ka ono eza na mwana ngungu ngungu soki te ba to ebite tozo ka ka information kaka eza nini et qu'au bangi sabato ce qui était biso peuple to si na kozana kati ete ya kovana na mboka Congo to komona makambo ko sala maka et qu'au bangi sape ba paya mosusu lelo obo to komona ba infectisseur ete basi na koya tango ete makambo eza ko sala na ko sala mais ko bangi sabato ba service na biso bosi na ko telema liso za la likolo ya liso bosi na kolandela eza nini na aéroport international o esila kana koyebana il faut nyonso to esila kozala nyonso ezala avion kiti avion lingo matate matate eza na ba probleme ebo na mende contrôle eza te contrôle bakonzi ba mapinga bosi na koyeba nanu ete aéroport international Njili ya biso aéroport international Njili nini ezo se passe kuna DGA DGM numéro 1 aner papa yo ete si bi pa yo zali ote to sila kana koyoka ba kombo te na ba balanga nzembo po ete oto se na koyeba na kala ete estela kana kombo ne to yeba kate to yebite peuple pas éviter mais biso to sila kana kozana kati ya politique pe info to yeba kombo papa félicitations na musala mais papa fongola miso fongola miso papa déjà de ya RVA bosi na ko fongola miso bo tala malamu tozaka na mboka moko makambo si na kotala pe ba avion ba avion na mboka na biso to kosela na kozanga makambo si na kotala pe pote poto si na kozana nyonso
tu as richesse na biso to pesi ba yo ba sila kana konsa l'avion po to yo kaka non avion est passé la makana matière ou ta kana RDC mais so imboka na biso to za na kati makambo si na kota la ba o avion eza muke avion eza muke tout ça na ko chitele na koloba ete na ba konzo ba sila kana kota la combattre la pe ba aéroport eza kaka te ke ndenge si na kosala mana aéroport international ya Njili. Et c'est un peu plus de côté de l'aéroport, et c'est un peu plus de liste, de la liste double, double, double sécurité. Avion maté, ça l'a contrôlé. Et puis avion, tant que quitté, ça l'a pas contrôlé. Comment avion quitté et où tu vois, puis si tu es où tu as qui wana. Ma contrôle qui a monté, et à cause de la crash, n'a pas international en Chili, abisso. C'est un peu plus de service, c'est un peu plus de service. Bochali sous les colas, les soba soudan la biso, bosse en a cause la bobele toujours aux aguets, parce que bola pakinda y nasse à drapeau, et te bosse en a cause la mboka, nasse nandenge l'ongobani, te go sécuriser biso na bilo na biso. Menace pour ceux qui sont en nasse na kokota siko na makambo si na kotala, mboka na biso na lolenge za kotambo la pena, famille politique et chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, babendi union sacrée. Na kati ya union sacrée ba parti politique ezé belé mais eza ko benda makana tiké moko ba bengi union sacrée bango nyo surtout été autorité morale na mukombo autorité morale wana yaka ka kombo mais mokonzi na yango eza ka bobele garant ya nation po bango nyo surtout baza ko sé na koyoka ka mokonza mboka parce que boki bino moko été ba président assemblée nationale avant ba kende ko kende ko ba poster là qui avant ba kende na vote ba kende ko mona mokonzi mboka tango te ba kende ko mona mokonza mboka mokonza mboka lobi bino nyo surtout bo kende ko ba commander ni boko sala kuna bo pona na moko et la kisi ke baza koyoka bobele mokonzi mais boza na kati ya famille moko. Pour nani makambo ko benda na benda na ba poste ya bohole li ba poste na na kati ya union sacrée soutenir makambo ba parti ya ba parti politique ke et la sacrée biso parti politique boté comme mamboka na kati ya union sacrée za mambosu soutenir ke te wauti boé wauti bo wauti bo ya le basangani wana o poa poté et comme mamboka na makambo esi na kotela mabino de bosi la koza na kati yete ya kolaksa biso peuple ke bosa la pona biso metong biso to mona ke no bino moko na kati wana na inyo sakre bat bawo na ba poste tangu nini eke bokose na koza na kati ya kosala ba descente na makambo na espèce de esi na kotela ya kolia parce que na mona ka ba ministre butu moyi basi la na kosala ka descente na makambo banzela omona basi ba kosala ba yoni obligation e mais mukolo nini ope kosala descente botala peke tolo na non masangu awa dans 6 mois obota. Tolona non penguba awa dans une année zobota. Depuis 2018 ce tolona ki masangu na nguba awa mais to kosomba susu libanga munguba ya na 500 francs libanga mukebu ete. Ngube kozala zala la ba koteka yango partout parce que tozana mabele. Mais tant wete ba ide wana ezali mais na kati ya union sacrée ozomona non ba baza déjà na ba poste na union sacrée mais baza wela sou ba poste mususu. Na kati ya union sacrée. Siko tangu nini descente ko sala mapona ko hitala ko verifier na mai peuple azomela. Est-ce que ça qu'on quitte tout le monde, ministre, va quitter pendant la descente, dans le quartier, dans le biso, bah yeba, ma ezo bimandenge nini. Pour ceux qui biso a en capitale, tous en quatre makambo ici, na kota la mai, to courant, bongo ba bazane ba province. Na kati union sacrée bo bosa na teke non, oza ko kamba biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a outi na opposition, a outa na opposition. Bah ça la 37 ans d'élite. Na kati opposition. Mokonza mboka na biso ayebi biso mobimba ayebi ba posa na biso na tango ete président Félix Tshisekedi Tshilombo na sommet ya mboka Congo biso tokozana na premier ministre na kota la courant hein tola na mulili kurezo ya nango 4h ke nango 6h na kata union sacrée tozali na kata ba technicien ba sawana bosse la biso descente na ba quartier na biso boke komona commande nini bazo ko benda okomona ote eza musala ya yewana te o eza domaine ya batukuna non o vanda na mboka Congo esengele te moto nyoso to azo ko soutenir mokonza mboka e na tous les domaines nyoso akotia misune na bipai nyoso e lobite ke ono lokola kaka jantiningo bilambaka gouverneur et azo ko gouverner mboka a Kinshasa ye kaka makambone tani kaka yeso ki ke mambebe ezali bo bokangi maboko te ye kaka daba vote non
et bongi mutu nyoso na kata union sacré azana par na kata mboka o ya kosala mosala partout mosala esengeli ka te ke o muta sala boete te boe mais soyez dans mon anakata union sacré famille politique à mon corps ba poste bandi déjà ko olela na nakata on attend ko bota ka rankine mosala na kata ba institution et sala mamala muté tokozonga lusuna ko tozonga na 2009 na 2009 matata mponyo azaki ministre ya matata mponyo honorable matata mponyo azaki ministre ya finance azaka na kata parti pour azaka na kata famille politique ya Joseph Kabila te mais azaka a part azaka ne mamutu o kete Joseph Kabila sénateur azaka ne mutakope pion na ndé wana azaka mais binu mo moyi batinde bakoma ko se déplorer bote mai baraki ne belé pe ete biso pepe ndé wande ko kaka passe mais c'est exact que tantôt ba pepe azolo baki ah na tango ya Kabila kuto ya mususu makambo zaki ma mwa muke ke biloko za ko kita mais na tango o biloko mati to lobi pongo te po kita Kabila zaki bien te zaki ma beto wande ko souffrir ata ko biloko zaki na monche to zaki ko souffrir kaka poto sombe loko ne zaki passe e mata ba biloko za ka o mata ti le londe zo mata kaka bu ba rankin na kata farmi politique ya mokonzi mboka be peuple a komona fruit ya malamu te peuple romona fruité et bongi bozana na communion na kata union sacré communion ezali passe loko l'équipe nationale bozana loko l'équipe nationale ndenge betaka ya peso ya peso ya peso mbala moko et te bomoni peuple congolais amoni ba mo bonheur na ye peuple congolais bozwa mai peuple congolais bozwa courant mais de chaque fois que tout monde akaka descente de salami non baki non au ministre akiko tala nzela akiko cha pierre bakenda ko cha pierre bien mais bakenda baeba te pierre bache wana mais et te ko sala pe retour ko eba et c'est musale zo ko salama mbongo ezobima na kata union sacré mbongo ezobima 03 kaka ba place ba 03 na trou sous ce monani soko zona kota nzela route tourisme opusani mo moke papa mana bateka maboke okuta libulu moko ezawana olongwa moke ba kote ya entrée ledia malibulu mo msu se pusani wana opusani sous mo moke kote ya alimentation mo eske ezana malibulu moko pe sous ezana mais mbongo ebimaka bakamaka nzela na babaki ba osala ngo bat bazana kata union sacré siko awa wa deja bat bazana kata union sacré tozana deux premiers ministres ministre sortant na ministre entre ministre mama Tuluka premier ministre na biso na na bandi musala te pour faut a présenter makambo na union surtout kuna na assemblée nationale ah tozana siko na kata ya papa Sama Lukonde yenda osala ba faire courante. Mais même si on papa ça malukonde ça va faire courante mais ministre travail ils ont eu banaté musala né en sala mais bon à l'état ba foute zo bima peuple congolais mi geza respecté té musala eu sala mabendie ba foute ba tout na en franc congolais montant ils ont eu banaté ministre travail ba musala musala de ton type quoi ti 20 ans to sala musala transport 2000 francs transport musa komata ministre économie azati carburant moi les yeux un peu moins les colons makas ba chauffeur bangwana ba brutaliser sous prix de transport muta kotie la biso prix de transport bangwana ba vanne ensemble provincial wana ba ko wile la ba poste c'est quoi yebisa na peuple koto soko zo la bosenga na ye et que tata mokonzi bo yebi que tata mokonzi mboka Congo peuple a pesier confiance alors la fois zong sa confiance on a peuple a pesier na minute on a peuple soko zo tambola makolo peuple zo denda na mabulu wana union sa on a quatre square union sa que exact ko rankina ba poste. Et comme on a un soir, on a un soir, on a un soir, on a un soir. Tant que Moussa est au banda, et comme on a un soir, on a un place, on a un bon place, on a un bon place, et ça, il y a combien de kilos. Kilo, on a un bon soir, on a un bon constitution, on a un mandat de Konzamboka et Souka. Tata Konzamboka, Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mandat de Souka. Il y a un bon soir, on a un continent à Kabila. Il faut qu'on nomme gouverneur. Moi, quelques personnes vont nommer gouverneur. Bako bandoka gouverneur ozaka na kata loyauté na batwana oza loyauté na biso peuple té et bongi té tata mokonzi moko on nommé gouverneur soko dat né to mona dé gouverneur ndenga zo ya ayé wana bongo na mona na ngaka keno toza na kati kati ya makambo esi na kotala ko kitisa parce que o asala ki akoki osala malamu té na makambo nyonso tout na makambo esi na kotala propriété pour babaki kin bopeto mais bafou le tikali pour nanine soko tant bafou ye tant que bafou les tikali, c'est que la qui c'est que ma coquille, zati a golongola, mon yon surtout a kotia ba occupation, surtout que oya yé si ka koti, a koti ma coquille, zali on a pas banda golongolisamo, ba commune na biso le ki minene mingi, ba commune le ki minene, kokata ba commune, faut kokata ba commune, parce que bourgmestre a yé bine même pas commune na ovanda ba quartier.
famille n'engalema, faut qu'on coupe yango. Kokata ngwa trois parties et leki munene mingi, ngalema za salité na ndenga maseki kutute. Komi n'engalema, ba place musuku ba bibu komesa koma raté. Na komi n'engalema. Komi na limité, eza munene ba mombele wana nyoso. Kokata ba mombele wana, kokata katango ete bo mona ke non, bo pesi batuna batu bana bana ba quartier wana bana ba quartier wana, bo pesi bango ba misala. Ancien, on a un monde qui a été déjà. Peuple, on a vu Moussa, on a vu le côté de la Biloko. Dès que vous avez vu le kilo, on a vu le quartier, on a vu le propriété, on a vu le quartier, on a vu la commune. On a changement. Maintenant, on a vu que non, Kinshasa Sika. Kinshasa Sika, tandis que vous avez vu Nouana, ma coco, vous avez vu la et koki kolongo la biso propriété, et koki kolongo la biso bosotote. Bon, ce que vous avez vu, c'est que vous avez au sepelate papa ba makamboze belé ali boso fo ete libulu ana fo kundam libulu ana fo kundam muta ko kunda libulu ana papa za yote poso ki oyé papa yoyé gouverneur ya sika ete yoyé oké ko kunda libulu ya muto atika ki siko tango biso siko to ozela makambo na biso oyo lobaki ke non Kinshasa siko ko bandango ndengeni o bandango ndengeni tata mokonzi amboka na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo famille politique na ba o ila ba poste. Tant que Bissot déjà, Baza déjà, on a papa, ça m'a le compte, ça va faire courant. Mais tout ça, on a 4 à quoi, on a un courant. Et tes peuples, va fonctionner, salaire, il y a ma cassité. Bon, on a Bissot, on a 4 à injustice. Injustice, c'est ça, on a 4 à Bokan Bissot. Pour peuple, on va se retrouver, on a 4 à quoi, on a un salaire à Malam. Bon, on a rapporté à salaire à Batou. Mon tout temps, on a un salaire à Malam. A quoi, comment on a un environnement? Mon tout temps, on a un salaire à Mabé. A quoi, on a un environnement? A quoi, le cas, on a un libouel, il y a un. Mboke bonga kana salaire et bonga te bobongisa ba salaire ba fonctionnaire. Comment muta za kotangisa? Muta zui mayele, muta ana zui mayele kei kuna azona mbongo ebele koleka muta pese mayele. Est-ce injustice? Comment est-ce que non tozana kata ba médecin et ke baza kosunga ba balade? Ba maladi baza tout moment, ba médecin baza mbongo na bango eza kobimaka butu moyi te eza ba barrière ozala kat butu moyi. Mboka ici la kana kobonga partie ba salaire ba fonctionnaire et bongete salaire ba fonctionnaire ici na kozana na ndenge longo bani po te mboka ici na ko avancer tata mokonza mboka na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yo zali moko ya bagarre ya bon fonctionnement des institutions et en plus ozali moko ya ba soldat pe ba policier pe ba magistrat mokonza mboka. Tala makambo si na kosala mana Burkina Faso. Tala ndenge nini o ete chef de l'état ye moko malgré constitution na biso mais kasi eza mabe ba longola yango. Elongwa ba kende evanda mopandi so bo modifier. So ko longwa eza zala un peu kilo mingi mais bo modifier. Bo modifier somme ça ete ba o ba o kosala musala makasi. Salaire na bango, le foot na bango, mais solo na bango, et montonio sa sila kana kobika na salaire. Salaire ndi yango eza occupation ya muta sila kana kobomba pe koyeba koma ya koza na kati ya ba makambo mususu. Tozali na bana. Salaire ndi za solide ya mutu. Metango batu musu baosala bazozwa mbongo ebele, ba misusu bazokosala baozwa mbongo muke. Injustice. Na kati ya mboko eza na kati ya injustice. Mboko ekotelema, mboko ekotombwa mate. Toza na kati parce que ata kotoza na guerre mais bongete mibeko mboka na biso moko peza la respecter ata toza na guerre et bongete mibeko mboka na biso moko peza la respecter mibeko mboka na biso bat ba respecter ngote mituke komi kotambola na ndenge elongo ba elingi mituke ezali na eza na frente mituka ezali na vitre te vitre ça là déjà nga na yebi nga za ancien taximen na banda kobula na 2004. Wana que Joseph Kabila ndazo kambamboka soko yotambola na mtu ke fima ba Orlando mbangu na babirode ba ocho pembeni ba okangao mtu ko ezana chasser kota boulevard te mtu ko vitre za pente kota boulevard te est-ce que siko lokola gouvernement bimite mibeko wana eza freiné kaka lokola gouvernement bimite mtu ke ezana ba clientante zo tambola banani wo bazar censé ko kocho autorité de l'état pour pas respecter mibeko. Permis ni obi ni bolingo bimisela biso na mboka na biso oyo eke kozala na ba special ba tuba kumba tito kumba tito kumba avion donc bolingo bimisela so permis to kumba avion permis ngo bolingo bo bimisela so to kumba avion to mona ba permis za kana tamu ke non na époque ya Joseph Kabila zo kamba to mona ke non ba permis bima so trois sortes nga za kana za na trois permis na na trois permis ya permis ya 2005
Si 2011, permet 2011, si 2016, 2016, si 2021, malgré ça, va permis mon coin mais l'essentiel, c'est ça, et les mots à chauffer les. Les lobes à tonio sont bas au kumba mitu kanandenge longo bante bas au tout à kabato. Toko identifier chauffeur na lolengenin. Les lobes mutonio sont comme ils bas signaler bas tu vas avoir bimanantiela bas ouais bas importance à policité. Mutazo kumba mutu kazo ouais bas t'es importance à police. Police alors t'es le misère alors l'engagement tout à policier. Policiers zali moko yata autant bon partout na Afrique na ba monde bon largué bon aimé et vous allez bien mieux bon partager pour et tembo kanabiso moi bo sengezali OK mi be ko mususu eza efrenamé o non teuse la gouvernement bima même bo kezo tambola ba ministre mususu bazali wana mbongo ezo bima ba tambola na ametu ka leta bo sala ba descente bo tala ba garantie locatif ezali respecté té nazo ko mélanger nyonso parce que et que moyena zo te problème bo ebeza ngonga ouais mama la présidente nabiso asila kana ko pesa biso mwa ngonga ya pe opportunité tous ceux là qu'on a coupé bah comment on est encore ça maman Pauline à Lumumba était hier dans ceux là qu'on a coupé mon a coupé ça va porter c'était pour tous ceux là qu'on l'a moins mais oh et si on a coupé tel ambo qu'on a biso pour bah conduire bah mon a été mais ben quoi bon bah coupé ça biso bah biso tous ça là mais ils ont à la respecter t'es bah le bas que maquiller les têtes à la maquiller les têtes mise en son nom reste à la tête babar les lots au commis Mumba on commence encore babar et quoi t'as dit n'a pas venu tous ça là l'état ça t'es l'état ça t'es opération pente noire ils allaient opération mon copenza et que ils allaient na moi bah avantage nango tomoni baso kota na ba venir ba jeep wana ça va papa blesse kilimbalimba en tout cas vraiment mais kako ils a sous teka que ti kip bongo papa te tambola les sousou tambola kaka les sousou a pesé comment renforcer les biso sous sécurité pour tomoni et comment kota na ekota na ba quartier en tout cas pendant un peu moi côté etali moi bah des ordres ils a tamouké peuple congolais boye ba ke ba policier wana ba ko kanga bikanga kanga po bazwa ba mona monani waza mabe tamba okende ko sambisa e pa l'état tamba ta ba kangyo oza ba ko ba oza nani ba ko sambisa komba papa komba mama ovanda ka wapi uti wapi sala ka nini ezala ka ngoma be te za ko identifier ba to alors ye ba ka comment ko se comporte uti musala ozongi ye ba ka komo ko tambolela bilata la tate po ba ko ba komo ko interpeller na moni na ko chité awa mbela na ngana ko bwa ka ka be été na baye o ba ko se na ko kamba biso ba kondi pe na kata union sacré bo se na ko ye ba été ezana ba o il faut ko salama a part nanu ke ba ko ka ko ba election zo ko salama salama mais ezana makambo o ke non peuple azo komona injustice peuple azo mona ngo boye bo kita bo sala ba descente bo mona ke to futa ka courant mais d'éclairage public to sala ngote to futa courant régulièrement mais irrégulièrement bo tambule ko sala bientôt mona ba gouvernement na biso eza ko kita ka butu moy ke eza ko tala ka peuple za ndenge nini commande nini mais ezo bimate nini ye moko ministre so ta ke ya moni no deja régi des zones nini boy luka moko sala sala ba so ki ba câble za mabe bo chanceler biso ba câble to futa ka mbongo na kata ba pays état des droits et te peuple o aza ko futa misolo na ya courant pe na mai azali bien le bien te asie na koza na kata mai ya malamu pamba te ba procureur général pe ba cour nyo ba ko interpeller ba DG wana comment est-ce que bino bozo ko pesa ka bino mbongo et comme on note au gouvernement central ango eza nani gouvernement central eza nani na sengi na ba konza union sacré bo que le peuple na bino mawa bo tala ba bo sala ba faire courante été ya ko sala les alliés à part non makambo si na ko tala ba poste bien que ça les alliote parce que la kana ko futa bino misolo parce que bozana kati ya famille politique moko autorité morale za bobele président de la république Fatshi Béton yenda za wana pona ko tiaka mena tango ete mutu nyoso to za kozala kaka saisa ya beta ke loko moko na chité alobaka na ke na aéroport et loko oy me makaba bagage wana ikalé batu balobi mais pourquoi nyoso to ba tiaka ka président oui ba ko tiaka président ko ba ko tiaka nani ka et c'est le combat de passer kaki mais les lorsque tu souki wapi les lorsque tu yoka na maloba batu bazo tanga kombo ya ministre du travail ba ko tanga kombo ya moto songolo to pa kala za famille chef de l'état et na batu musu bazana bangwana zo azana ya lesa ba tanga kombo na ete mazoli ambonga mboka wa lesa moto ba tanga kombo ni za na kombo ya président de la république parce que tu tiens confiance na biso nyonso pa na parce que za moko ba bon volonté politique to moni be fort oni ni o ya sali ke lelo batu boko boto fele a kota boto fele ba ko bimisa ba tumbangu muto ote mwana mwasa koti lelo a boti na moni ya ngonga moko a komi lo bi oti na bongisa suki
nana bi mama yo bongsa suki ah kende ko bongsa suki na ndako o bongsa suki na l'hôpital ote yo boti deja simba nzela kenda ofele ni eloko afuti te. Donc ils ont pas besoin qu'on encourage, mais boté la biso garantie locative, boté la biso autorité de l'État, et te battre respecter mes beaux combats, boté pour le vomi tout cas bizarrement, hein, police aux awapi, hein, babirode, papa blesse kilimbalimba, service à renseignement, il faut ça là, bateau bah le bateau ça la terre na bateau na bazar va l'olengenin, bazar il va yini, on en balance la babirode, balance la babirode pour ça la nini, babirode bah cause ça là, balanda kaba mi tout cas étant pour le sans plaque, ma plaque bâché. Balanda ba mituka ozo kotambola ba receveur ba diembeli balanda ba mituka ezo kotambola ba phare ezate na butu mutu ko tambola phare ezate service à renseignement ya police ba soda na biso ba yo ba sina kozana na kati ete ya makabosi na kotala kubolandeli ya mibeko pote mutu kesi na kotambola bosi na kotala ba mbebe za libiso pepe to si ndo komona ba mbeba me ba yo ba zali sensé ya koluka ete ko autorité de l'état to zero gouvernement bima mboko ko telema ba parquet nyo sozo sala ba commune nyo sozo sala ba ministère nyo sozo sala ba fonctionnement nyo sozo ba institution sozo sala mais ndenge nini ete na ba balabala na biso ezali na kati ya ba prince mais ezali na mabele balabala ezali na prince mais na mabele ba veni nyo sozo tata mokonza sozo sala na ba kasavubu ba na ba kasavubu ba veni nyo sozo ba sala na kasavubu ba lingwala ba kitambo ba bumbu selemba ba nzela wana nyo sotumi tuke komisa ngo parking ba bourgmestre ba lobarate ba kanga ba nzela donc omoni balabala eza prince normal mais ba kanga na bomba nzela na mituka ba zelo muta kombola zate donc mokonza mboka to sengete o meka pe ko tia regere et que mission na eza ka bobelo tia justice tata mokonza na chitele awa na suki awa justice ndeza likola makambo nyoso so to zomona bato ba osala makambo moko ete biso pepe to moni ya malamu te mais mutanga mati susu galon to komona ka le lingi ya Kabila parce que Kabila pesa kaka mbongo dimbi na mai bou mutanga komi president assemblée nationale o muto asali boue bou amati poste yango pe to mona na kat a enyo sacre et que bato o bato za sase biso pepe to beta ba calcul te peut-être bou mais mona mso yesa na le contraire. Et ça, le contraire, c'est que nous avons dit que nous avons avantage. Mais nous avons dit que nous avons dit que nous avons justice que nous avons dit la justice est que nous prison centrale na makala na ezana bato ba libanda e boloko il faut bato ba kota boloko ya prison centrale ezaka petit peuple te petit peuple ka atende fo kota prison ezana ba o basi na koza libanda e boloko merci beaucoup.